kasi butu soke kokie halita tangonga na banza kayo halita chama ozale kaka netika ebeti sakango liwali poni motote la vie zali libonza mentika kolela lela kango talanga yo moto nalinga kayo na ye donc banzemu serenya nango tranzemu na peso bo neti shetani na pesa exemple pour la mutu si vous vite imano monte nsimbo wana ezaka yango te mote na balandi nyonso ya MPD 143 ya mama Nathalie Kalaba motema ya papa Pepe na ba nyonso bazwi libaku ya kolanda émission na biso masolo ya pasteur émission oyo elobelaka toujours actualité ya pasteur na biso po tolinga koyeba toujours évolution ya misala na bango émission oyo epesamaka toujours na la souriante Frida Ngoma fille ya boya ne polémique na betelaka yango sete na linga polémique te pona boya likambo na mutu na droite na nga naza na moko ya ba invité du jour na meme libino mama na artiste nene ya mboka oyo bao baosala fierté ya mboka na biso mama Nathalie Kalaba ya yo bambote ebele esika elalaka motema ya papa Pepe mama Minouche motema ya papa biso bambote na yo ebele sans oublier mama oyo abota Frida Ngoma fille aboya ne likambo na mutu aloba na vie na ye polémique te mama Perpétue Luzolo. Sans plus tarder, caméraman fungoli la biso caméra tout mon a invité du jour na biso ya lelo papa Tournesol. Bonjour papa. Bonjour maman Frida. Boni papa. Pepele. Na mondeni ba vina. En tout cas Pepele donc kitoko. Nous en biso kaka. Nakolo ba ke to rouler quoi. Carrière musicale ça va. En tout cas Pepele. Bien. Ok, papa Tournesol. Tolingi to yeba papa Tournesol obima na orchestre ni. Kobima comme tel. Moni vraiment Frida. Ngai pour na bimi te, hein? Na banda na érage esthétique na ropenga ba. Doa ba masebele, bano fréquater, ba bojo bana ni bele kaka. Ti ba email ya lelo baza ba grand ministère bon. Ba iba masa tuzaki na bango quoi. Mais après ça, na yekolongwana ne kokendo beta itno kesa leki ade koko. Ade koko ngo ba masa papa mba be wana beti ngwana ba na kokota na shisho loinga ngadiada. Na longwana na kote pa bill. Na longwana donc na kota. Donc na yana pas grand prêtre Kulumutu Shora Mbemba super choqué donc. Na longwana nde na kumaki et pas bailo canto on pas bailo canto na kota Victoria election tango vie que sera dae mais na minute yo na zera grand prêtre grand père bosian donc yo se to landi bien ozana ndumba ya orchestre potambo na orchestre les marcas Frida ouais non ndumba c'est trop dit bon moni devis ngai nazaki nazaka pembe na mkolo moko boy quoi hein pour initier nga moni mais na bano kende na mona ka te ko gâte ko commenter ouais ngolelo ngi pas grand père bosian ouais. Ok papa Tournesol na groupe ozalaki ya liboso est-ce que okoki kosala biso vocal moko nzembo moko oyo moko composa bon nzembo na composa na kosala ngo mais ebimai na discuter na banzembe belé vraiment au composer bima na discuter pourquoi bima discuter pour moyen mal mon anité bon je te bête non tu mongo pour me comprendre mais pour nga comprendre te kini ba yoka quoi bande ko ba olanda biso nde ba comprendre alita chama bolingo na sengi na yo lokola nyongo ya pongi tongweta na moyebi makapo na moto nyonso tu kasi butu soki ekoki alita tango nga na banzaka yo alita chama pourquoi alita
pesa na sengi yo bolingo konoki manga bonini yanga lob na pesi na yo boy ko pesa nga nasali nini na ye wana izanga muko na nimate na kala te no bi santé mbopo na yembi le docteur njadi de teta donc il y a ça pena ndeko na nga kwa part no ba grand prêtre na ye pour moi bena véritable tete la mona mon lokai on a tete la ki mafume ouais est-ce que vous bete la psa tanzi pour moko ya papa wemba ta papa wemba ah ndeko na ezana ngwa ozalina no na motema ozalika kanetika ebetisa kango liwali poni mototo la vie zali libonza metika kolela lela kango talanga yo moto nalingaka yo na ye na ye bolingo na pangusa mai na miso na ye bolingo nanga ye bolingo nanga banga kiko ye bisa na bato kela mona kinga na moto ebonga ki atunanga pesa ya nungo omikabina mabanzo yo kami okanda nzoto pamba pamba nga mobali na yo eteni nanga obombelinga likambo lizwia na motema sukela ninga balingo tala ya komokende botu nani na ye oni nakangi misaka abayaya modele kani bakobandaka na moninga ye Mère Frida ezebele nayoki vraiment namoni ke ezebele namoni ke ezebele pa tourner sol oyebi ke na landa yo na émission moko na oloba ebele ya makasi nga mona mituni nga alobi au juste moto auti wapi oh oui oloba vraiment makambu moko donc nayebi te mambo oloba elekaka ebele trop c'est vrai oui na so nalandi bien ezalaka olobelaka mingi basé sur Ferregola za nani ah Shetan oui ah maman na ngai wana grand prêtre donc asa les seuls musiciens on a Congo lelo hein pour tous ala liboso tango balwambo toyebaka premier voix simbaka kineza ka jopo vous comprenez tango ba jopo badaye donc la vie na biso samba ngwana tango via do motara placer bang pour le moment ils Shetan bo relation mon contenu otuni zana ngona no chapeau pour kini ba comprendre maman na ngape on a face sango relation ça comme terité toyebanaka tant on a eu ce que na banda orchestre na c'est pas la érage esthétique na rond point banda répéter na makolina toye ko beta na nganda pire na ngiri na dynamique acha pas vient na ngali ki jo vraiment sonan repose à pain président na biswana bon to beta ki bisona bango ba faire on a des jeunes na érage esthétique mais yemo cheta na mona ipena ko na orchestre au danger pour te perdre ça pena dynamique acha de jeter to beti to tiki to pour donner ti arriver de quoi dynamique acha grand mais bato ngiringi ba réclamer bino bana wana ya reprenga ba bazonga ba tisa concert na tongo nango pesa samedi lundi Shetan pena ya tester orchestre na biso na makolina après ayaki pena petit na alcaciel on comprend pour wana à vrai dire on a tala pena ba catégorie ba petit hein na âge quoi mais si qu'il y a ma mususu mais boulot na âge ba petit na boulot te ba toi ba collègue on comprend hein à partir de wana de nous ça faire relation voyez comme ngara ka titulé ténoriste bon ya vanda kana ye on a caché ba vanda ti ba ikula ba nsimbu bon ndike sera kama kambo vie tu va faire comme na décimé 4x4 c'est de série wana ah ba alcacer puis la qui biso vieno ngai na okindi nga air Paris on peut air Paris on comprend mais le na moni on dimi Ferregola mais natala ki émission no wangana ki non na loba ki boyi na wangana ki ti kundime na ndeni na ndimi yake no asa grâce après ça donc que c'est nai bon yango king ba biti na miki
mais sikoyo na makamba musique ya makambo susu mama musique sikoyo ngelo bani donc c'est que yo leki web nani faire école na koyemba koleka c'est trop dit donc ngai babina nga assez combattant à centre donc moto akala pour na kotangelo ba année ere wana fili na bandite donc am colonel na âge tena na musala pe na musala wa am colonel bona musique na mi ke oza na episode na musique to ba collègue mais soki lelo ba ina disque ki vandia wa producteur mo mutala rebelle abi banzembo ngoyo hein to défendre wana sikonde fili ko sala wono na pineke oui hein ba faire des amususu et j'étais donc c'est que yo koleka faire nga na zaka donc babina nga aigle rouge aigle rouge fallait soukaka na aigle mais aigle rouge pourtant fallait te makambo eza fallait fallait non après tu n'ingé ne pas ça hein aigle ndenge ya za aigle soukaka oh mais soukaka na aigle to moni lelo to moni fallait bimisa ka aigle mais alobate ya noir ya rouge ya vert mais yo sko bimisi aigle rouge yango de kamusi nga na signifie yango aigle rouge c'est que ça la tina oko tuna kesi ko aigle rouge na ndenge ni na faire comprendre na ndenge voilà donc aigle rouge na ténoriste mo banda na banda na kata na te opese tuna kota pese na kuti ngata bwa 6 na uzaka likolo moye bande na kazi yango na ebiso des soucis na kanda donc il faut qu'il va comprendre si on va comprendre ka disque na ngebima on a yebi nchadi de teta si on comprendre ba niveau on mona pena que au bulendi papa yemba ti on comprendre de na obengisa ope okuya po na obeta na karate na obeta tournesol Charles papa wemba acoustique donc ezala na notem mais kozaya mystique pour makambo wana po yebango bien faut tout na ba popo miyaki ba zoyebela pour voilà de ba collègue ba master hein ba pena mona mai na bango danger mais abimate quoi si okanda wana leki trop musale leki makasi donc et mon peut être dit boma au monde là tout le monde va venir faciliter mon abimi na kinpe ba yebi akepe poto aya za pena ka na pas na comme te pose quand on te tourne te mouton pas la danger on comprendre quand on attend lo ba de mouton ana se ko yebi mouton nani te na yebi batu ba de belé mon côté mais na tanga ko na tanga limisa c'est que bon ba pesa makambo oui ba pesa makambo ba pesa makambo ndeni ko pesa makambo ndeni belé on moni ndule soko prendre ngwana nte za makambo mea ndule za makambo belé eza musique hein musique nanu ezelo ko mususu makambo lo ba na ezelo ko mususu pour musique eza yango il faut yeba pona ko yembelo anga na lingio na motema nanga ya ka to bala na chérie mama ye l'amour ezali nzambe kasi bolingo pona mbongo te enga yo siko création wana eza ba mission musuba ko créer te improvisation ba iba monter so nzembe bimi faut akene na ndako akoma aluka ba spécial vocal et ba biso ezaka mbala mo sino kikanze monati neti mission ni nango yo yebi akenda déjà ba pese vocal so to mona kamba ya mwana bi ba sebele ba musu banze na kotangela ba nze musu erenya na ngoma donc banze musu erenya na ngo tranze mona pese bo neti shetan na pesa exemple bona mutu si uvita imana monte nse mbona ezaka ya ngodi nande alibina japi mongala na komi bipale boye na komi ezembo boye na sibi ba touche pour ozo comprendre mais ayo ko baluka bolingo kwa bondela japi mongala na kokakate baso taka ba miranda ko on comprendre ce que ça maka momi balé kabe tu deta tu yuka katite ezakate mona ndule no bali fabi matongo pona pokwa mera dani mais yo lobike mbalo ba matongo ozonga pokwa kokakate mais ce qu'on nzembo ezalaka ebandeli na suka nde simba faire biloko akati wana esaki eloko te on comprendre eza nde tozalaki sujet bacomplément donc eza phrase mobimba mais mosusu mpe basala banzembo moko zembo kaka mais betama makasi ozoyoka te makambo ebetama mpo na wera son na seri wana po azalaki pembe na igwe lelo akomi ye moko aopesa makambo mais keba papa balobaki ngenge basomba na bango mais un jour kanga dadi webi kanga dadi ekangi nani kanga dadi ça veut dire un jour liboma neti na be liboma kobela liboma yo mona nde bosila te banani bazosila bakokoka isu te banani basili donc yo kopone makambo yango te te naokoma te banani yango basili napesa exemple talaka ndeni wata alobaki soki abimi azali mouvement na ye do pagaille
mais tala l'engombi à terre. Na pesa exemple nous. Petit on est de bien fila bien engombi. Na yebi rien. Oh, c'est ça makambo. A yebi rien. Oh, bon musique wana musique. Oh, yo ko ya bien fili. Bon moto yemba neti momi wa kufa na kumonena. Na yebi te ndo. O église wana. Na yebi te ndo yebi. Anga. Donc, makambo ba prendre te. Tournesol. Yoka. Bande ko ke la malikambu. Donc, ina file ninga zana obe. Ah, tida. Amuntu. Mona matete mobimba. Otangla kaka Emilia. Mke. Hein? Fabolo. On comprendre. Fabolo pena bunda na ye. Bunda na ye. Mais na biso vraiment donc na cadre ba faire. Ah, au monde pena kanda. Donc, ta musique. Emilia de Bingongo grand chanteur. Mais a okokati. Ya welo na biso ke. Musique ezalo comme sous makambo pe. Oh alingi na monokoni ni ali. Oui, vocal wana. Et ça l'engombi dans JB Kiol. On comprend. Mais na matete mobimba chanter mo kayimba bo mutazate. Mais wana siko ba collègue. Bo tango to beta mais fida. Moni na oloba makambo yo na oloba pamba ti. Tango vie monza daye monza premier. Est-ce que vous yebi msi wana? Na no bota mater. Et là comme journaliste. Parfois pesi na bota mami na yebi. Te na no bota miti. Puis ça qui na ba 80 quelque 9. Wana pinda uzana mboka nzambe to so za. Sikoyo tango vie wana daye. Ba ko yebe okete beta. To beta trop kesi ya ba jeune. À part wenge pour biso bando kumsane wenge. Tango wenge bini ezaki touchi gombe. Pas comme les autres. Donc la suite. Aux génération banane. Ah voilà. Biso za ba génération. Donc bana yo. So tienga penda. Ya ba shidi. Ah ouais. Siko ezane makamune ko mabo pour premier ba mission ba kene papa ko yanga. Pour ça nous faire critiquer ça ngana popominya. Mais le jour J o wemba pesa biso ba bande. C'est on a ba bande cassette. Mais na ba beta nga bo mo bo konki. Wana una za blé. Bon ni. Ma pena kota se je veux bakata na lokolo. On comprend. Bon nini. Oui, comme ça tu bakata. Kala. Ba beta na mbasu na sa inane sema. Atambola rati. Parce que papa ya na parler aolela. Mon ma faire ngo, mon musique neza. Parce que pour na biso que musique zelo mususu, makambo pe zelo mususu. C'est qu'il faut protection. Protection. Mais mon tout tu as en protection. Bo ebate. Si vous avez une protection ngo zo ngote. Ah ngaye. Nalaka blé. Ah, nata wana na ozu protection te. Tezela. Nza pele kana bo wana. Oh, natuni. Nata wana na ozu protection. Nata wana. Na soki na protection te. Na yeba ka musique eza ko beta ka musique. Après oyeba ni na pona ka na bala oyeba bien. Nzoka nde masolo ngo. Oyebi nise moi ba singa singa. Est-ce que wana yo za journaliste? Na yebi te. To singa mapo singa mapo ko singa seri wana do boy il faut ma solo to biso ma solo to ibaka te to iba po bashi omona ti prophète pasteur so comme prophète so inani Dakumuda vous comprenez président Dakumuda na kenda ka pepa na epo tango irage panzani président na biso akoti na Big Star pour président biso akota Big Star na Giwa Zambi bakenda na Big Star au KCP Katani. Nde wana nde na akolungwa na ikomo beta na victoire. Vous comprenez? Bon mona uyebo me ndenge zo senga caché pour moi trop vivant. Parce que quand on le beza malédiction du babe do. Ete na yeba ndete ko zanga ko ba liwanda yo ka proverbe wana te. Ko zanga ko yebeza liwanda do so yebi lo te ya mabe yango fo o saka sima bato ba yebi. Net bana. Hein? Net bana. Ngabe neti grand-père. Boyo ka tina kinyo netina. Grand-père. Dina. Vous va jibe déjà va nani bakata na bango. Ah bon? Ah. Qu'est-ce? Souvera si azwabi. A force ka isute. Ya koma na ya pani parler, abengi ndeni. Tuto beta na kitamu tango na reparedi. Omona pena mona popi ya mukolo. Blague te donc vie wana kwa za vie na âge. On a zaneti bébé. Ka yo génération na biso ka yo sou. De génération na musique. Na âge de ti aza vie. On ba na 67 ba vie pina. Mais na musique, hein, tant que banda qui donc. Mais via force à souder pour nani. Pour tala penda. Mais tala.
ba déposer bina boro nango Frida soir yo kanga bon ni ngamuka chapeau président chapeau mais ça makambu o pena yemo les grands leaders charismatiques donc JB Piana souverain moto pamba azu présenter après po banda ko wela ono président président bon ça va président yango bozo président bakokate bana bangot bana bawera badidie masela badolphe banantu bakokate yango yo kaka baloba ke soko pesaki souverain mbote te o ate kriwana so kutani na leader fufuka o ka kriwana de il faut ça ba yebisa bango fufuka il faut pesa mbote pour grand prêtre yenda simba bango abingisa bango kwa de ya di kolo na bango tu bon oyebi yango te yo basanga ngwa kini oyebi te obengeni te eza surprise ko yo kango epana non eza vrai po bangiama moningiama makanda a grand prêtre idéologie ata idéologie danger donc tu wana penda viwana yende azana babuli bula danger mais siko na moment wana souverain leader mais souverain leader na bango pour le moment souverain zo kan soudan te ka yango na biso ka pema na ye a moto akoma na neti baron aolugani okende futa okende okende futa okende aza bakara danger belé na palais to tu aza nango papa yuji po yeso alukika yuji ba ekoya catalogue ya te ba bilamba osomba mbati moko ti ya ye yaka na catalogue donc monde est différent on comprend les seuls vieux papa matique la biso isaïe JB Piana boko fiolombe boko pia zaki motabakla le quadre za mokamona te bon donc le quadre s'appelle te appelle vient na biso na s'appelle alata kaka poto ya propriété biso tout aibo sapete ne ban maneke pe na ba griffe ba s'appelle quadre ça te dans ebi griffe te tala wana vient na ngame azate non JB alata kana endani ata mbongo ebele asomba bilamba ebele papa olobi elamba isifi kaka nzoto endima balongolaka te donc il faut kaka réglage mais réglage faut oyebaka yango donc so oyebi yango te eza matro o comprendre donc vraiment esanga mpasi mpona biso bamisien eza bagrand misien bayebani te baza bapale neti babiso donc oza na kingo mais oza na mayaka te bato baza kingo te baza bamayaki ebele siko nini yango il faut osala mais tour oyo benda na oloba na olela vie na nga achi de lion na lion ocomprendre basoutenir nga mpenza donc bisa diske moko boye torenye na kingo ocomprendre esoki tose multiplier po toyebi da nzela ezala nango boye ezala boye ocomprendre mais humble kaka sima bavie artiste na ngai tournesol par rapport ya musique ya génération na bino na musique ya génération ya lelo différence nini yango ozomona na kati lelo ekoma nango kebo te esi musique te na ndeni lelo ekoma nango kebo baobeta musiki te soki otangela neti orkestre nini oyebeta apart bavie nga soki natangi soki natali bien fabrigas azobeta musique héritier Watanabe azobeta musique bina file azobeta baze ebele nga na bi baobeta musique ezobetama sikoyo yo obengi yango makebo na ndeni te babebisili bango babeta bien te na ndeni naiselo tani nzembo soso eleli ye soso ekolela ngoya ye soso ekolela bandoki bakoti ndako oyi moto ayemba nzembo wana na neni nga na unabotama te etikala mais bango banzembo na bango alelo so eleki ka 3 ans ebosana mingi banzembo na bango nalobi bango te oyo otanga bafabrigas baritier wata banani nini yango esala banzembo na bango eleka donc eza lokola mopepe moko na ntango ye pou après kei nini yango esala otuni vraie question nini ezosala bongo bêtise eleki ebele mais trop de bêtises donc bana mai donc po yemba nga na koyemba ta mabele nzambe asala eza kitoko soloni biloko kolia so moto adayeba kunde oza comprendre eza obi vie na biso nani verkis oyembi nzembo mo baluka ye bakanga ye adamu na eva bango aza mindele omoni ba histoire wana moto moyindo auta wapi donc eza babiloko mo boye okosala yango mais eza nango mpo etikala morabe
yo koyemba chéri o neti nti mo ezande chéri nanga so inde neti te mo supala yemba chéri nanga kana secret chéri nanga ils ont ça ils ont sens na ndeni nzembo batu babini batu basepe na ngwe ko et ça la succès pour ye azana succès mais eza nzembo moko teke moto kovanda na palais a raison moni redi amis côté rasé moi ben nzembo redi etikala ti lelo tous les nzembo redi etikala donc au boya te bako yembela fifi na la lite butu ya lelo mato isindiri banda pona kodela soki o donc ce total bien redi na fali redi aleki fali vida yo mto be te na mtema bete ndeko zo kendela obido ce total bien redi amisa leki fali na oyemba mais na musika telaka wata lukia yemba na vie mais redi amisa yo kana soutien ba ilo kanto mama nanga ise babi banje monyoso azongeleza banje mo leka ngo kaso azongi ninga na ifso na promettre yo disque wa to sala mixage na poto e bi kalate so ibene sa succès te e ko epate ba fali ya ye tikala ka ba fali ezelo côté eza succès na kol bana sa smoke donc eza succès mais na oboya ndeko loba makambe bele pesa ko loba na yo loba oza libre loba na yo ba fali eza maloba te mais eza banzemo moko boye esa na mwa trop ki ba momi belé conseil ati donc fali poto loba bien que aza musicien basi ouais donc eza lokola bien na kwatra ko vraiment bayimbela basi trop nzoka na faut yemba makambo vie ko ezolika ni bayemba mambo bolingo te mambo bolingo bayemba mambo vie te bango bolingo trop de bolingo chéri non c'est que yango esale bimisa bango epesa bango c'est pia bango maka pona ni monde lelo esa bonga bêtise trop bêtise mais musique a bêtise te ponga net na vandi bona koyoka te nse mongo boyeleka na tv na balifanto na nga na vandi na bango bazemo na wa papa mbana te na okangi grand on a fait na fali na beta musique te au comparé net bango mibali babeta musique bien c'est trop dit babeta ka musique mais yoka différence il y a fait les amants bien mais il a fallu pena trop bêtise il a fallu vraiment trop bêtise il a fait render ça chuba ja ozoko pa banze mwana salanga ba détate na ba lèvres on comprendre il a fait il a fait moya tomwe tanelinga na pongi amiso bolingo elalisaki nga libanda on comprendre abeta na lisolo mais siko yo beta bilo mo eza na système mama donc faire avec qui fallait non te en tout cas pena na koyemba pena faire avec fallait pas za grâce te mais faire avec kaka pour nami bata to oza biso ba le premier mais c'est de ça l'examen ka ba mo ka bima premier to biso to oza ka ba point mo de jamais ata to si ça une école mo donc mo ka bima ka premier ya on a vu ça que ba jompo ibazai ba premier voix ya king mais lelo etika la faire go la chétan on comprend et nandi maka penda ko tuana mais si on a ténor kozanga pozo ebela déjà za na mikili popo miaka ki para souter on ba masa na ba to ba yebi pour ça que tu penda boye ko ka penda code de chat de guerre si on a bano percer bango fort ozoko tuna point présence da bano percer bango fort so na ye penda tant bano kutana on mona ata na banano mona evolo ko na ba shulai pour to bano beta na bango trop on comprend mais donc personne total bio bandi musique kala mais non il c'est au dé na bandi musique kala na koti ko na mona ngoka ke ya sens de na la ki no kesi na na bimanga lauréat de l'an 2000 on comprend ba mami lela ba yebi na bandoli ka tv fele fele na kinda fili ici na sala ba clip ndenge o ba mali usamba ba mai putu sala na ba concours ba mali usamba va chance ko ba prêtre côté église ba simba ba ngobo ba bima mais biso katana pona nini tanka muzada balongoli mama Julienne ministre art et culture donc makamuna biso jeta landemi mais nakala ba mise ba kabu ya ba bima ba manter na ba lobesto ba manter na ngati bon ouais to wana pende atembete mais ba omande to sala miso boye ba musu ba koloba loba mais surtout kuta na ba ikrabo ponga na buda wenge maison me ba uti poto pas choka CCIZ tango baye
babenga biso ba mise mo bayebani te oh so tant on a leki to leki na masana na esi to ba aya jo na regretter trop ba mususu ba bimi pona ba vie na bango neti wanani neti bango ba uti a po bango na bazana banani ni na chaîne ba longwe biso to koti bango banani ba fili te ba JDT ba ba na wera bon bango ba ta ba bandaki na bango ba ibana mais biso ngana bima ki ko véritable kakolo yobi kakolo kakolo eza mutu wa oluka vie moko ata sebondo ye kole pa mutu te yango azo akomba kakolo do drum na banda omeka ye moko baba babundani lelo a misali ndenge biso banda osala siko o comprendre mais bato ba musu babima na pa ba vie na bango eza pe bien omoni yango na zo héritage siko na bien ate fona za nazaki na besoin que vie soit au Côte d'Ivoire na kosala le dai papa wemba te le kuru nyoko atembe to nazaka na besoin que soit ye funa kene pour nazaka pendal ma surtout pepele ayo kufa via yo dai donc masa parce que pona ngai falo tika loka musique po nzela nyoso zo tambola bakala ezaka tika no musique ye mawa mama nane yo kata tangwana ngai tina oyo ngai nazanga mwana kombo ya mwana na yo kaka ya bavaze oyo ngai zapanini loba na yeba ko ngai mawele kimuna nakutika nini diwana mungongo mungongo ya bien mais ba chance ezate makambo epesa mate mais na expliquer likambo Lesa punda ndelesa tu ibaka te pour le moment mais yango na eso masolo te okomata ngai donc na minute oyo na koti comment na minute oyo pena na pas grand père so ka vide monani na koti tous les fois na utia soki sa yerenyete wana na tiki pena musique na kena lubef oui lubef oui ba mote papa mbaloba nini ngaye nazongi siko na mboka na batetela na gabe na opema na bandira siko zero on comprend donc mais te bipe là tous na poto kala tête otia mais koka koyoka pia voix na ezaka lokwa papa wemba seku ye siko na yo na fere na wale ki na wemba si wana comparer ma vie pour ni ma vie faire ça la première fois na ténoriste on comprend yeso ka tie ngaso ina tie na za likolo na ebe na pese bilenge bini moni ba chanter tu ba imba ibana ye ba imba ka bien ata Nicodème Nico hein donc ba ke premier poto bano za na ye po bano futira pembe na ndako alombo na 12e bano senga ba vocal on ya ndeni donc on est so yo lekino ka faire non trop dit wana no trop alekio bindima ti alekio kana expliquer alekinga po azana succès azana orchestre na ya l'idée una ko wanga na te mais na bolo na te mais ko pesa mutu valeur de quoi mwana ya mama ngala bo akoyemba biloko wana te akoyemba na ndenge na ye mondela be ayemba mabe mabiko bo bayemba banzemba yoka ayemba mabe po nzemba mutu déformé na ndenge na yo saka te mais faut on était bimaka yango te wana penda na poteliete na budete atuka mwana mai penda ayemba mabe fere gola ayemba mabe banzemba bato interpreta kama mabe tala omonde torpide baneti nzembo yo ani na lulia na position na yo ya teni ya belure moto ayemba tabule mais ata oyembi neti yete il faut yemba moi tembre na wana ebima yonde bimi lokwa so sai tkonga na yembi sikoyo ani na lulia na position na ekipe bi na oyemba na ndenge na nga ata vie Kofi ayemba nzembo na ndenge na ye omona ke pesa te po Kofi deuxième fois tabule ya la ténoriste so yo deuxième fois uzemba il fallait tingi ata sindi ouais tu que sindi ndeni sindi abeta nzembo tabule ndeni ka po sindi ténoriste na yidi asaka ba chef donc tournesol suko neti okoyembela nzembo mo ya fere ko mais banzembo na bango mona mpenda trop primaire mais masa paulo tomika no trop primaire na ndeni mais kate yemba tena mika yemba za ngate seza ya lwambo mbele bien monto boy tepe à son âme lwambo makia di me fait okoka ko yembela nzembo mo ya fere ko la
Mais ça n'a pas bien, oui, on a chanté. On a chanté. Il faut bien avoir mingi. À centre. À centre. Donc, on a kala. Il faut bien avoir 40 à 45. On va s'arrêter. Oh, il y a tangi le na 83, 85, 86. Faire la petite musique. Soit bien capable ça. Wa yo bona mbuta mi. Mo foti na wote. Do bino tu bune ba no wa ba. Génération na. Ah ngaye. Ya simbi, c'est Simba déjà quoi. Donc il doit être là. Japi mongala yo komi bi pale boye. Okami enzembo boye. Na simbi batouche potena na lingaka ya mingi. Na komi kobeta batuka matina quartier na bino. Bamasa quartier bakomi katongonga na masolo. Soki na lekie balobaka alekie. Rita balamawa alekie. Aleki mawa ke kutala champi. Nabaye pourquoi na sona yaka na kutaka nanga kaka yete Japi mongala. Masa tous les bafé nous comprendre. C'est encore beau ya mais yo kandi ko se banti bolina ko bina. Ah mais aza petit na. Donc c'est que ça n'est pas. Aza petit na ngai ya kan mwana ndungoto. Ndimana oye. De mwana ngoto kasi bona ndima yetu. Petit na bien na ye. Mon ba motana. Ba yebi. Mais bien beta bien. Abeta mo bien me abana mike. Bangira kabata banda kwa mibalite. Pona nidie. Yo. Ngai nalali yo. Ah. Pona nini kaka ngai bande owe banze mwa. Aolela mwasi aolela. Nanga bandi kwa. Mo zo ite ngabo sugi na ebite sugi banani. Mais l'homme aza koko. Te wana pinda. Ya fait koko. Aza koko. L'homme aza koko. Nande na zo zana kwa ba shibete ka fait. Oui, faire la boza koko. Ba shibende bazaba. Na boza koko na Oh bolingo. Frida. Moi c'est qui toko. Moi mambo lugi. Suzi belle saison. L'Afrique donnée. Ça mélopée d'amour. Au beau pays d'Asie. Toi ma belle africaine, on s'est rempli d'amour, bolingo, mais voici fondre à l'âme, rouge les yeux, au cœur brisé, mais à Santa. Oh Frida, on m'a emballé kelinga, mais viens à Rachid de Lyon à Lyon. Donc petit na zo luka souti ba na poto ngomwa danger ne talanga no luka ba basi ma mo me danger tala miki Frida o lo bate o kila ngaba tuté pesa ba o mbote pesa o yembeli nzembo ngai petite ya putu na yeba kite na koka. Ako bimalobi na tuta munzele motema na ebeta lisusu na kipa wa pingo. Ako sala maso motilonga na misana ha. Nakobanga kaka banguna. Ngomba toni. Tika ngai na sakana na ino mwana mobali. Mabe kozuwa ngana yo lobi. Tokolele maiko mwana mwasi. Ya moke 17 ans. Ok. Tourneso, je crois bien Tokoni. Nasuka ya émission na biso. Non, Tokoni presque à la fin déjà. Tokoni Nasuka ya émission na biso. Soko za na ba salutation ya kopesa na ba fan na yo to ba sponsor na. Ah ouais, Frida. Non, pas fan. Non, pas fan. Yo ne pour mais on va cambo Frida. On va kate. Ah, non, regretter donc. Na pas nama. Vina mapinda vina mashibelio. Wala pinda via kati pour assurer na fort. Diagile, grand prêtre. Au petit na. Le bana poto basika loboko. Ser na ba mère na mutoyo.
lokola nanga souverain mutu pamba mais nga naza moto oyo souverain aza mutu pamba mais nga moto oyo nazoluka nakoma pe neti bango boye edenga mongongo ya danger mais makoki ya te donc mingi ya koloba pende eza te na London, États-Unis, na Tokyo, mabula na TV, na regete, bomiko, so andi masolo batama mwangoyo, tango donc mbula 2022 yanga donc bana kini utala bana miki surtout miki donc naza pona bino numéro na ngeza 090 60 63 766 90 60 63 766 beaucoup t'appellent que non à cette tournesol 40 45 donc t'es bien du bon ngabenda donc ngabenda ba misela bino papa mbana. Ok, merci. C'est vrai. Merci na ba nyonso balandi biso na sepeli makasi bambote na bino ya trop Frida Ngoma alinga bino ya trop. Je vous love ya trop. Merci. Na tikeli bino invité na biso abete la bino nzembo na ye ya suka. Na nzembeli nzembo ya bolingo anga mwana mama ye na konzemba yo kuna yande motema na pona tobanda na yo kana ngobila ema iya leo isoro ya bolingo ekomana mino kwa bato soso elelaki ngai nazali sekolota yo die koshema wapi bolingo yango kanda nakobanza binzoli na ngai ya miso etangi ye manaka na banzaka e pona venir na biso mikolo mikoleka e tokokoma mibange kanda papa yo ngobila mukarame kanda mama yo ngobila mukarame bolingo na komi kabanga solo maloba kisasa baya kobimelanga bolingo yo nazwinde yo kanda yo vraiment bolingo mama ya bolingo tala bakomi otunanga na bato nzela nyonso nalekaka ida tosalaki mibale natikali moko yo osalinga mabe osalinga nkolo bondela ye wabali clair motema na pesa na yo sheri nanga imaleo kaya kaka batote na bandelia kaya kaka baloba batote dotoni toto jile janete koyebisa ye maya mote tumbaka elambete okazi ezali dangereux tokanga mitema mpe matoyika nango bila pa bolingo na bito eumela